bonjour, bana mama, bonjour, napesi bino bambote belé. Tolobaki après concert, il y a fait Rebola, Jésus de Nuance, analyse il faut et toka, analyse il faut et mata. Bande konangai, tension et pas à bas voisin, bandeko, tension et pas à bas voisin, tension et pas à bas warion, tension et pas à bas spiritas. Faire bon la batu baye mo bondote me baye mo bobo. Faire bon la Jésus de Nuance. Menace yamboula, menace yamboula, menace yamboula. Falia boaki, héritier boaki, caméra boaki. Donc, bagolois, balobi, faire ou rien. Mbula ebeta te, bakake ekweya te, faire ou rien. Bagolois, bamati batram, bazui babis, bazui bataxi, bazui bituka na bango moko yaya. Fali alali lelo te. Fali alali ata mukete bandeko. Héritier watana minute oyo, héritier, Robino Mundi, Gauthier Mascotte. Tension, eza ya koningana na nenga masekite. Faire gola, abouskile batu, abouskile badone tout. Oh, fallait atchaki na ING arena bandeko na ngai. Faire gola, azali artiste ya refélicité. Pimela faire visa. Salamé noir sur faire à toto faire à zanet revolver batira lisasi batumi balete batira lisasi maboko mi balete faire à zanet revolver bandeko bo pemele visa bo sala campagne bo sala nyonso tout faire gola olakisa bino kala ngongo yaya bandeko na ngai te osala analyse alelo ezali mpona kocritiquer ba artiste ya mosusu te. Ezali analyse oh to sala ya solo parce que na senga na batonto promo faire pas ki ko linga bino même sans kozala batu ya lokuta parce que maramu ya faire il faut que ne dango logique bandeko to bandina na émission ya reféliciter faire bandeko na ngai parce que ko sous-estimer mutu ko tia mutu bakal ko tia mutu bakoka jambe nzambe nde azali dernier mot ya eloko nyonso tu mutu azali ko se préparer bandeko na ngai tokende na début ya concert siko analyse linge fungwama stoma siko efungwami bandeko selon analyse ya Ken Piana eloko ya liboso na landaki nanu entrée ya faire gola bandeko bozwa kaye na bik bonote bozwa bande de recherche na Google bokota bofouye makambo o Ken Piana zoloba entrée ya faire gola ça nous montre que faire gola azwaki temps ya ko se préparer na concert oyo asinspiraki alandaki nini oyo fali asalaki na ING entrée ya fali ezalaki ndenge nini bandeko soki bolandi entrée ya faire gola ezali copie coller ya fali pupa entrée oyo fali akotaki nango ya bana mibali na bana basi bazobina pa tan ya bolanda entrée ya fali pupa na ING arena nayebisaka bino quelque part fali na faire bokotaka makambo na bango te parce que bazali bakongolais bazali batu bauta okese moko bayibanaka mpe bastratégie bayibanaka mpe bamayele tomoni faire gola a utilisé même entrée oyo fali asalaki chorégraphie oyo fali asalaki na ba weshi ya poto même chorégraphie faire asali oyo amoni makambo na aloba na akosa akomango na commentaire même chorégraphie oyo bandaki
na ING arena ya Fally Ipupa tomoni côté wana déjà selon analyse Ferre a triché nanu Fally na point wana nanu de la que Ferre a se concentraki makasi na oyo Fally asalaki vraiment côté wana tokena na premier point. Deuxième point bandeko na ngai entrée à Ferre ezalaki neti entrée ya mwana nzamba uti likolo me akiti bandeko na esala analyse oyo pona kofinga mutu te bandeko na ngai Ferre bola na batibi pena boye ya kala banzengo pena ya Ferre ya kala eza na impact pena te ne tomonaki Fally akotaki na banzembo na ye wana ya bageneki na kala tomonaki epesaki mpe impact ya doa shemana epesaki pena impact toningisaka ndoto mama tala yaka olingi mpaka olingi mosala na doa sheme surtout banana nde babuka na pa osante pena biloko ya Fally ya kala eza pena na eza neti biloko ya lelo kaka. Différence ya Fally na Ferre Gola Fally droit chemin ebetisa eti lelo Ferre Gola entrée à Ferre akoti na amour illusion wana bandeko na ngai na yebisaki bagolwa botika komema Ferre na lokuta bo expliquera Ferre biloko il faut asala oyo komema Ferre musika Yaya entrée à Ferre ayembeli biso nzengo ne sika amour illusoire bandeko Ferre a épaté Afrique mobimba en général a épaté Afrique mobimba en général nanu congolais mon côté à part Papa Wemba oh à côté na entrée azo yemba niveau Ferre ayembi wana ce qui fait Ebola ça la vision. Ce qui fait la vision. Asa banzembo bongo, banzembo nete ba regarde-moi, Ferre nyaterango chaque 3 mois obwaka moko. Ferre okoma musika, okende musika ya musika. Ngana yepo na ko flatter Ferre te. Ba boîte noire ya Ferre eza ba album oh lelo soki alobi a obeta ezopesa sentiment te. Ezopesa sentiment te. Sentiment ezokota te. Mais amour illusion et offert à Nyatinda. Yaya. Na Fally, na héritier. Yaya, na si. Bazoki mabanga babambi na ba TV na bango epasuka ilongo. Ekufa. Je pense même ba téléphone na bango. Yaya babwaka kiango. Je pense babwaka ki ba téléphone na bango. Bandeko. Tozokende malembe bandeko na ngai tozokende malembe. Entrée ya dansi entrée ya Ferre Gola ezalaki mystique. Koyemba o Ferre ayembi, je pense. Fally na héritier, place batali. Nga c'est sûr que babouaki ba téléphone, soit ba tumbi ba télévision na bango ya banda kupo. Eyembeli wana yaya. Mwana mobalo babota na ngolo na mungongo bande ensemble babota na ngolo na mungongo Ferre eza na muselu ya koyemba oyo donc Ferre Gola soki ayebaki anglais soki ayebaki français ya bawet soki Ferre ayebaki ki chinois soki Ferre ayebaki italien yaya na mondi moto atema na Ferre ngazala te selon remarque na sali moto hotel bisana Ferre alingaki azala te na monde parce que Ferre aza brutal na mungongo Ferre aza brutal mungongo Ferre aza lion mungongo Ferre ezali lion soki ayembi boy fo bokima andimi teke Fally alali lelo bandeko na ngai. Avant na kota analyse tokende malembe nazwa nanu
Vidéo oyo faire à côté na ngona entrée natindela nanu natindela nanu Coco Dilasso parce que il faut batala yango. Il faut pena batala yango. Yango yo bosomona yango natindeli Coco Dilasso ye wana eza teke na kosi. Même vidéo oyo il faut natindela ngo Kisinjora. Kisinjora azozwa vidéo ya Ferry parce que tembe oyo batiaka balongola tembe kote koyemba. Kisinjora yeyo natindeli vidéo ya Ferry. Botala. Kisinjora ye wana. Badeko kaka le même vidéo na otindela ngo pe Aidor. Comme ça ndenge bafingaka Ferry balapa na otindela ngo pe Aidor. Aidor ye wana pe natindeli vidéo. Même vidéo oyo na otindela ngo pe Mombaya. Mombaya. Comme ça bako yoka nkunga. Soki bayoka kite, je pense si bayoki baobanga pe mais balanda yango sou pour la deuxième fois. Bandeko na ngai faire azali artiste est très compliqué bandeko na ngai. Eloko ezali ko compliqué biso na concert ya faire egola, faire pe fa kola pe. Faire pe il faut ayabake azali artiste ya munene, azali kaka artiste ya polémique pété. Te remarquer faire egola eloko moko awa ba fanatique bazali ko déclarer na habité ndeko moko azo déclarer awa soki aza golo ou arion to habité. Boka nani eloko ndeko a déclarer comme ça to sala analyse. Boka to ke malem. Boka. Si je comprends bien, pas tant fort, il y a nous la faire et ça n'aura pas polémique. Faire rassis, na été que soit bêtise nous les morts pour non et ils ont peu baisé, ils ont peu macambo sans polémique. Faut qu'il y ait la polémique pour voir le bilan. Comment se fait-il qu'ils ont peu ta concert là yo? Est-ce que Barido zawa? Est-ce que Barido zawa? Barido on nous oublie la nani. Tanga kombo mdachara Barido. Ngai na comprendre te pourquoi ba fan na yo bien ba des fois yo mo za vrai des fois les véritables des fois ça yo obo ila ba ba jeto pourquoi irita beta ki bandula to tsolo mona ba jeto ti fali beta ki ba ko arena ba yo arena ba inje atalo bo ila mutu jeto ti mais yo bo ga ba jeto ok na ngola ba jeto ozonga na fikini ba jeto oya finalement on misendeni. Ce qui concerne na yo batunyo pourquoi lumière est à la radio olobani mulili na mulili pourquoi mais tu as pas lumière tant on tu na ba rideau oh ba mwinda oh tu na ba rideau mais bon c'est ba mpufa oh tu na ba mwinda pourquoi concerne nyonso ya ra mulili oh yebi le pourquoi concerne na ra mulili na sima banana o cha ba ampoule na sima après to webisa yo ce qui ba rideau ezali ou pas comprends. Tika bajete oza mobali abora bajete te mobali yaka na komba muntu nitsa le berita ramta tenda oya pena tangi pe kombo na yo wana est-ce que fera boko mais yo sko la tour oza yuma obora bajete est-ce que barido tanga komba muntu barido pour rita tiko chali barido fali pe to tsolo mona rido te yo mo ramta barido yo mo kondo za des fois ba fa no bala tsango ka batu o tente fere wa mama na tente yo. C'est la réunion là, yo. Quel rideau de tout le banane. Non. Voilà, merci beaucoup. Alors, concert, il y a faire, tu vas salir remarque, il y a mon aîné, faire du début à la fin, faire un boy qu'on sa lumière. Du début à la fin, ma gaulois, ma bloquer ta lumière, tu vas éviter. Saluana, balobi to juif format 15 000, to sali plein, to sali sold out. Rideau exaté, to quoi t'appelles critique, côté voir affaire et ça va. Bagolo aboya ke belé. Mais mon lili. Koufi a reproché à faire en plein concert que mon lili elle a confié à belé là likambu ya mon lili. Tu remarques, ma concert ya faire, mon lili wana, bon expliquer biso.
stratégie nini oyo ezalaka ke mobondo ye toye ebele me loko bobombaka na se ya molili wana na se ya molili nde ndoki aprofitaka koloka na se ya molili kure eza te bakonyata mpe mwasi no mago yo oza wana ozoyeba te na se ya molili makambo elekaka ya mabe se ya molili ya baconseil ya ndeko na biso fere nini ezalaka kashe na se ya molili na ye parce que toremarke na Adidas ezalaki molili Kofi alelaki ING Arena mama na molili kisi ya ndeko na biso ezosenga il faut mami watamona te ou eza nini peut-être eza na bademo oyo soki bapelisi mwinda batu bakomona bango peut-être toyebi te peut-être ezalaki mpe na batu oyo bagolo bosalaki stratégie ndenge tookota boye fo topanzana oyo koto botyatiaka baminda elakisaka mobondo plein toyebi mpe te parce que côté kojuge population nga nazalaki na kati te ya pali nazalaki te ya fere nazalaki te po soki na bandi kokende baconcert na bino eza neti na trahir prophète na ngai Emmanuel Dodi vision bamonelanga nakotaka lisu baconcert na bino te nakokota yango te pardon bolimbisa ngai nakokota yango lelo nanu te nakokota yango te tina aux autorisations ya prophète Emmanuel Dodi molili oyo ya fere ezali molili ya condition ou molili taka mpona koboya ke batu emonana te toyebi te parce que likambo yango eza somo lolango lopitana awa grave likambo ya molili na baconcert ya fere tozoyeba te soki eza kaka molili ya normal ou ezali molili ya problème mosusu bandeko na vérifie ING ya Fally Ipupa namoni lumière ezalaki makasi lumière ezalaki côté ya Fally lumière tozoboya yango te parce que Fally abetaki na lumière azalaki na confiance peut-être ya public na ye peut-être stratégie ya Fally ezali lumière ife ezala wana bandeko na ngai régie de carte bandeko na ngai Descartes Konga fisho bomona panzi na meza Descartes Konga artiste na biso oyo azali na mopanzi ya États-Unis d'Amérique bandeko concert ya fere bandeko baremarke molili sikoyo question oyo ezali kose passe awa ezali question moko ya munene nazwa Blaise Mbuku na moni awabenga nga nayo nazwa ena mwa muke Blaise Mbuku nazosala live nayebi te oza mwa na kotuna question ata moko mibale esa bien pito ngakutu alingi pena si bo vile gisa bino nga 17 ans ato beta pe plein ya lobi ferie ba hotel miso to ya pito ba nazotuna mwa question muke nayebi te Blaise Mbuku yo bakoma obenga yo papa ya baware ya Belgique Blaise Mbuku lobi ezalaki samedi le 7 yo ofandaka na gare du midi omonaki gare du midi ndenge ezalaki ya kobouge bagolwa ti sikoyo dimanche bagolwa baindonde Bruxelles na ndenge bablagi te et salon de nini komona bagolwa batondi mboka est-ce que o imaginer que faire za ba fanatique ebele Yapito bana pesi mbote na ba bonenyo so filmu na filmu Yapito inondation bato balobelanga na comprendre ngote oui bagolwa baye mais so tali inondation ya ba warrior na oya bagolwa ekokanite bayaki to boyite baye c'est le Congo qui gagne mais ya ba warrior eleki na boyite bandeko na nga bayaki bauti ba Suisse bauti ba Paris surtout bata France mutu bayaki ebele awa to bengani bazali awa mais
inondation de balo belango za bongo te pito pale na makizembe ezali nde ba wario tisiko ezo dominer. OK, nangina tuno question moko ya muke. Nangina tuno question moko ya muke. Est-ce que vraiment qu'il y sali na entrée à faire par rapport à chorégraphie au ba mise ba koti nango? Bon, comme d'hab, les Arabes tomona, il y a Bawenge, Bakofelo Mide, moi chaise bani tomona. Mais sotali entrée à Fali pour pardon mon appenat, Michael Jackson extra professionnel. À ça le logo nous tomona, ne ba côté laki, na oui ba danseuse na ye, na ne ba latlaki, c'est pas mal. Bon, mais l'autre faut améliorer. Problème nangeza na osenga bino ne bosala ba analyse faut bozwa rata ko étudier keloko moko parce que entrée à faire na mega ko tala na entrée à Fali à kotaka chorégraphie au Fali à préparaka c'est comme si faire épée azuka la même stratégie parce que Fali à kotaka INJarena ezala ba fina ba garçon ba pa o bazali ko sala namoni même entrée oyo faire à kotaki babandaki na même chorégraphie oyo fallait utiliser ki ya bafina ba garçon ba pao bazaki beta na moni pena faire ya sel yango na moi c'est comme si musique na biso ya mboko oyo ba artiste yana mi bale batala na kana bango. Non, il y a plutôt les autres boys que batela maka. Mais faut donner ma paix que les lots sont faire à l'autre à monter ma plus et ça dit par rapport il a fallu pourquoi. Mais chorégraphie d'abord il a monté ça bien. Mais il a fallu son mot comprendre le baquet oui. À quoi donc qu'est-ce que tu lingala. Mais il a fallu il est très professionnel pour sortir entrer à fallu. Na ndingi ba danseuse ba kotaka na ba musicien na ye au moins que ça dit très différent et qualité à pito na ngai. Et cocanité bien sûr mais première chanson ya entrée à faire yaya ata babo ya ramboloko ndima tambangu na ye yaya eyembele faire à koti nango ya mu l'histoire ndenge sale ningani yaya est-ce que côté wana bosa commentaire nini oyebi bagolo nde bazalaka bagolo baye na tembe baye na vengeance fallait quand les locaux wana sala moi je m'attendais à ça ya pito je m'attendais parce que surtout tali bagolo ne bayeli awa baye pena na colère baye pena na concurrence d'ailleurs mon frère et moi le bien OK en tout cas bagolo bozaka tembe bayaki pona tembe entrer à faire il fallait ka ba crier parce que ba tout bazolo bake ndula faire bagolo ba répondre te na yeba ke ya tout oyo il faut pas répondre va prouver dans monde que bango pe bazoko bazali ko exister bazolo ndaka makamba golo bazo ba wario bazo sala bazo ndebe makambo yelo ekiti pe quelque part de sala c'est tout à fait normal il faut passer le coin. OK, merci beaucoup. Est-ce que vous avez remarqué que faire à bombe retardé parce que les lo faire na Orlandi concert na a beaucoup plus communauté congolaise de Koti mais nombre ba tout monde basé belé mais fallait pour par remarque mon na sala fallait ba communauté africaine belé ba kotaka ba camerounais ba ivoirien ba to bamboke belé jour bato la communauté wana ba ko découvrir pe na faire bien est-ce que fallait ko na faire na bato. Non, c'est trop tard, il y a plutôt. Jamais faire les lois à couvrir comme ce soit nous en a poto abonné pour la faire OK. Allô? Loba. C'est difficile de faire ça à la communauté. Pardon, faire ça à la communauté. Et ça vraiment extrêmement difficile. Il faut se compter quand na bandi ko ba congolais ndeko za na poto awa ba ya bandule na mais eloko moko ya pito ba kolonga ko sana teke stoki ba ko betule na 2 semaines ningi fali abetaki ovo arena abeti yo arena ayi ko beta INJarena ki ba ko tenir la difficile pour so totali boy ba beta ndule moko o depuis faire beta à Didas Arena. Donc c'est difficile que faire beta ningi fali abeta ki wana ba golo ba landa ningi ba wa ba landa ki fali na ba 3 ndule wana à l'espace de 2 semaines et c'est difficile. Donc ba côté de loko wana dit faut comprendre toi finalement après Didas il fallait INJarena de baye wana mais ba kota le ba makambo fallait saladi et tout ça n'a pété rapide loko na loba to bossa na ngoti faire tellement ka vanda qui a trop a vendre depuis Didas
il fallait que mon makamboyo to mon yelo to côté là mon ko mingi peut-être makasi to lo baki c'est la tali non c'est normal il fallait ça bon da bless beaucoup devant oyo bino bokondi mafere et senga asala tourner au fallait asala qui n'est-ce à 1 mois abuki 3 salles ya minene ya ba pays différents mais à côté on a vraiment pas eza punition eza punition makasi pour faire la osala ngote ya pito na communauté oza na Congo akosala ngote même les na zolo baboya wa so faire lobby na beti nje abeta social moko lobby na François ba golo wa kende ba kete pour ba 8 mois temps ba 8 ans et puis tant ya pito zolo baki ba tubaye photo ba ke faire beti il y a moins de 10 000 personnes ba to ba 14 000 15 000 places za lokota photo to la vrai ah photo to aider bano abiso jeunesse o ya biso génération future go ya lobby asali moins de 10 000 places bravo à lui mais à cause ça il fallait na salarié mais bagolo balobi fallait abetaki 12 000 faire abeti 15 000 bino pe boye na langage mususu bon côté ana na kota te sikoyo mekana ko expliquer biso pourquoi fallait bapesaki plaque faire bapesi plaque te tandis que faire pe a remplir salle na ndenge to monaki batu bayaki pe belé wana comment ya faire bapesi plaque te est-ce que fallait aza mutu azokopere na mindele wana o bapesaka biloko wana ba manager ya fali nde bazobloquer faire azo ba plaque te ou bien ezani ni poto moni Robino Mundibu pe lobi abeti na ye bapesi ye ndeni kama makambo affaire ezozala kaka bapesaka te visa bapesi te plaque pe baboya lisuko pesa ya pito so fallait pour apesa ki plaque parce que nombre de places o ya zwaki batu bakoka ki ya apesa ka plaque faire c'est-à-dire sur la plaque te to kosa ba main noire faire à sali ndengi bagolo ba lobelate et yemo faire conscient qu'il est ayebi ka sali nombre oyo azwaki te yango ba pesi plaque te faut tout la véridique er moko tout ka komona kaka diable partout faire à sali omoni yo zo lobela makambo ka sali plein mais plutôt ça loin so tali même podium mais c'est zalaki omona ke ba pousse yango ba vidéo to mona siko ebimi na la pile masana oyo yebi oyo monaka azale kuna petit point na uti France atini no video ozomona bla ba espace ezali même na likolo même pas na sima podium vide des alliés yeso kima ba rideau na sima podium ba rideau ezalaki donc plutôt alors faire à sali nombre de personnes oyo bakane ko sala te yango azu plaque te mais noir ezalité très peu ko sala te à sali nombre bato ne soit ko sabiote ba golo faut comme véridique faut comme au boni faut ya faire ya pito nakotisi pe tonton promo parce que yo zoloba beaucoup plus opesa avantage beaucoup plus ya fali tandis que bato affaire répète omoni plein na bango nalingi sikoyo tosola mwa moko nayebi ke tonton promo pe ozwa mwa 2 mituna 3 mituna tonton promo bonjour tonton promo Akimi je pense tonton promo Akimi nayebi te pourquoi Akimi Akima ko pourquoi Akima na pour bien na za muto ba vérité na ba vérité to promo ba muto zo kosa ba ko no kosa lelo ba zo kosa ba to ba kosa ba goloa voilà parce que tonton promo soki aza pena mobile je pense pas que agondi makokima boye que to sala nini Akima donc je pense eza pena qui mobilité au tonton pour moi sali eza pena qui mobilité parce que fallait azala wana to solo la apesa biso ba point de vue nae il nga ça la paix bien peut-être azangi pe ba argument azana argument c'est le côté rapide et puis ba s'attendre la plaque on va sur plaque côté ba mo nyonso ba yebi lelo ki c'est la salle nombre ba oyo ba espace la salle zela na moni tonton pour moi ngazo kota zela nano na habité awa to kote sundeni zela Allô, tonton promo? Ya pito. Ouais, tozolo bela moi analyse ka ya ndule ndenge lekaki. Mendeni okati biso. Na zona poson na ba petit awa. Na rendez-vous okande bazoloba. OK. Na buka po me kona ya bio mingi te. Soko pia rendez-vous na plata dans une atanga mona opia na ole. Ebi ke eleki. Izaki mo content na toto na kite. Yo silisa makambu na yo comme ça na bengo ata na butu. Kitok. Merci.
Voilà, tozo continuer na biso kaka bandeko, tonton promo akimite me apesi biso réseau oyo esalike na benga Blaise Mbuku appel normal parce que poto solo la bien po to benga appel normal poto solo la bien. Donc tonton promo apesi ba réseau oyo esalike nini esale mabongo. Allo Blaise Mbuku. Ouais, tonton promo azana bana quelque part abi moya solo les ate po et makelele kota ya bana. Yabito Kimi. Ok. Alors, Blaise Mbuku, to kendeka na makambo o etali ING Arena oyo tomoni place moko faire alobaki ba rideau pamba est-ce que bomoni ba rideau et pesi un peu moins makelele na ebite est-ce que faire azalaki obligé kaka ya olobela makambo ba rideau. Mais Yabito faire lelo azali na devant public na ye azana faire soki polémique te soki mbwakela te public ne koganga te donc faire azo crier pour so tali ki ING Arena fali pour pas aigle au moins place monter rideau ezali et d'ailleurs na basali nyonso mokili ba rideau ezali même ING Arena obeta lobby na sima podium ne rideau ezalaki soki ya bando lobby la rideau lelo na basali to okenda okuta na rideau on ezali ka polémique yazo créé polémique lelo fallait créer polémique ya ndemba zo yemba public na azo zongisa yazo créé polémique ya mbwakela au public na zongisaka ata professionnel te faire raison se comporter dans le roi musicien ya changu le roi musicien malweka faut comme professionnel tout le monde vérité watanabe bazo beta awa bazo ba nzembo na public nem ta zongisa tout le monde a fallu ko patanga yembaka puisque au moins la public nem te zongisaka il faut lukasko eloko wana atika polémique ya bambwakela zo ete siko Blaise Mbuku token ya pito concert mobimba kaka mbwakela et na mbwakela malheureusement bagolo il faut pas comprendre po baza ba professionnel lelo baza ba mature bango bazo kota pe na jeu ya artiste na bango pona mboka so ya mbwakela bango pe bazongisi et donc on dit tola ça bana biso nini tola ça la génération la future génération ya lobby c'est pas changer Blaise Mbuku kotala concert ya ndeko na biso faire egola lobi mbule betaki makasi mais batu ba se déplacer quand même côté wana pe quand même il faut repasser félicitations mon frère. Mais ya pito tout dans Bruxelles mbule betaki na ba 12 concert ya ba nyonso 20h30 et là on dit ya mbule katalaki nango ba to ke mbule da expliquer mais tout le monde a fallu na Lyon na province na Lyon mbule beta journée mbabe batu balanda mbule betaki na ba 12h katalaki nango ngaza Bruxelles ya pito Dambula ekatani na 18h. Mbule katani di papa, no katani so ba 13h ba 14h mbule ezalaki te. Quand même na rentré na bango zomona ke bato bakotaki normalement mbule ezalaki te. Blaise Mbuku nga aza na ville mosusu mbula awa ebetaki ti 21h na yebi te pa na bino kuna. Biso betaki bongo te. Na biso bino muto oyebisa yo. Mboka nga naza ezaka ya Belgique mbula esili ti 21h yo lobi mbula konde esila 12h. Ya pito mbula na poto a ebeta parti par parti au moins tant que yo ba mbula na monte ebetaki mais na charle wa mbula ezalaki te biso na Bruxelles ba otuka ba joso Bruxelles mbula ebeta ba 12 13 14 mbula ezalaki déjà tout na muto oyebisa yo boni masanga bagolwa ezokende bien na Bruxelles bagolo baye ngamo naza mutauti Lyon wana na bomba ngote naza master mutauti Paris naza mutauti Suisse Fabien de Bilto oditete master mutauti Suisse baye bagolo baye nalobia masanga ya bagolwa bozo consommer yango bien kuna na Bruxelles masanga oyo ebili batie masanga tuka po batala sous publicité makasi po na monika ezali zo na store po batiaki wana mais Congolais masanga ya bagolwa en tout cas bagolwa lete so ba consommer masanga na ba mais nazo ka ngopela te abitu mais la store ezali apparemment mais otikali pe ko goûter yango te et na goûter ngo ndeni masanga ya bagolwa abitu est-ce que ezali masanga mo qualité mais ebite faut tout na bato ameli yango mais ba masanga ba Fabien de Bill tonde bazana ba koya pe ba Blaise Mbuku tolongoli na makambo kamera pembeni oko goûter yango pe yo ka guna yango pe ya pitonga sko yebi na pe mta masanga te
famille de Bill to même la année sous ma quitté mais il y a quelqu'un qui a commencé il y a Suisse qui a ndoulé après on était à côté de Bill to à quelqu'un qui a ndoulé donc faut comprendre que bon basanga bagoloa mais la pour perception résultat biso to éviter résultat nini baza bato akwiti po baloba biloba ah voilà le roi que bon batadia biloba donc on va commencer biloba donc c'est que et là on comprendre bagoloa ba sepel na bango ndenge fere abimiseli bafani ne masanga po ba continuer ko langwa po mitu ekende na kokufa. Ah, du tout déjà c'est qu'elle a déjà donc ouais sur les la continuité à tout donc pour comprendre que c'est bon car mais là on va goûter à Mickey peut-être ça peut aller donc quand il a été mais bon le roi Ndeko ça artiste Mboka a sali produit mais produit à masanga je me demande pourquoi ça c'est pas parfait à ça tableau moins bon la moi t-shirt c'est bon mais masanga pourquoi je me demande pourquoi masanga et ça idée moko ça repena ya pour moi dans le blanga ça m'engage que moi ça idée moko pena ya piété ya ko sala masanga mo pour la public no batwa no mela na monyo na éviter mais à côté mususu le roi ça lui produit et ça moi la mboka pour na tam soit ko ta moi Mickey en tout cas toujours moi n'a souhaité bon vent va produire ça l'été comme bien c'est le Congo qui gagne à Pito c'est le Congo qui gagne voilà. Merci beaucoup Blaise Mbuku parce que tout le monde il fallait pas ça la publicité à la montre ça on ma bête chaque artiste a ça la innovation na il fallait pas ateka ba t-shirt fallait pas ateka ba montre fallait pas azote kape ba polo donc ce qui fait le lopa eli biso bière eli biso pe ba polo eli biso pe ba parfum et ko ça la biso toujours bien. Pour mes gens, il y a plutôt suivi les guides, fallait avoir les guides de la musique congolaise, il y a une image de la musique congolaise, il y a une la biso, et la baptiste de ce musicien congolais, il y a un monde de miroir, il y a biso comme il fallait pour pas. Oh, nous sommes ça, la mouta Hollanda, Alanda, mais, to sengika ke, ton demandé, faut qu'on dima. Faut qu'on dima, ton amité, malikunia, ite malikunia, toza na ngwana toli na kondimate po nyonso ezo sa malelo yo moto pe exemple ya entrée à faire ozomona pena que tout ça c'est failli a dû moi quelque chose mais na kondima nde wana ni nzamba opambola me bakoko abiso ba opambola fo bandima failli po nyonso sa malelo na ba ogolwa nyonso ba sa lelo ezali ba warrior mtu ala kisaki baza nzela ba warrior o tout fallait zo sala yango pe ba faire bazo sala d'ailleurs faire moka mituna la question à une époque abi qui est derrière toi parce qu'ayebi pourquoi mituna la question là fallait aller les guides de la musique congolaise biso tout photo la ndaye ba Jack de Vibra ba Gento le Jampompon ba aller les bochons la Levis Canada kadi kamalando biso tout tozolanda les guides de musique congolaise na ba Kofi Olomide bango tout bazolanda lelo fali poupa fali c'est les guides Blaise Mbuku oyebi bandeko bala na balimbisa ngai na moni faire à côté na nzembo ne ya français wana esala nga ba chair de poule na yo lo ba bien fali atimba abetaki batoko sine avant donc na tali nzembo wana na bi non fali atimba donc au santé pena mupepe wana banzembo a français fali atimbela ike yango nde kozala banzembo lelo voilà mais retard ya plutôt retard amour et joie les nzembo ya bien non c'est la thématique na ndenga yembeli yango na vu retard pourquoi pas salinga kondima muninga te lobby aboya ki lobby keno ya kosa bloko ate d'ailleurs atindité alobaki na tindaki ye mais lelo ya koti na nzela yango il fallait azonga sikolo baki master ndenge ya benga master en tout cas félicitations makambo osalaki nzela no poneke ezalaka bien mais lelo aye kosala oyo moninga azosala lelo mais avant de silencer sans kosenga pardon ni excuse ni se revenir un peu en arrière. Le problème est à faire ezali yango wana moi conscience ya biso apito bakosaka yango te conscience faire azo pardon mais kokosa même conscience oyo aye moko mabende yango wana biso osengaka mpona musique akongo eke liboso po tokotiaka falita kendaka alors que bato bazolande na nsima baza na retard makasi mais loko azosala lelo fo ndimande loko ezali ke ndima ndeko na yo oyo ozaki po yo mpe bandako oze lelo yango tosenga na fere Blaise Mbuku tokota lisolo ya Robino Mundibu tomoni héritier wa Tanabe atie pena mama na poa kote wana
héritier wata Robino Mundibu azalaki désespéré ba wario basundolaki ye héritier wata simbie quand même tina suka concert eleki na ebité commentaire nini okosala par rapport à soutien au héritier à soutenir Robino Mundibu. En tout cas héritier wata na ebine na koloba te félicitations na garçon na pito. Garçon s'est mobilisé à salir peut tout que concert ya Mundibu Robino ezala bien ndenge betami wana ba PCB plaque sold out. En tout cas ngana fait donc féliciter awa mutali boso afa Robino ezali héritier watanabe. Héritier watanabe asali mutala soki biso na Congo. Donc ozala kande wana et ozala malamu. En tout cas félicitations à Robino et félicitations à héritier wata. Ya oyebi héritier ngabe na critique na héritier mais after sale par Robino en tout cas muto a critiquer ngo azani doki parce que ya asombeli Robino Mundibu 400 billets yemoko asombi akabweli pe batu na bato ba misombeli na ndenge na bango esali ke sold out ya salle ya soki un jour tomoni Robino azofinga héritier c'est que mondo eza bandoki mais apito excusez ngai côté wana za d'accord te côté wana osomba 400-500 billets pour batu ba okota mutu moko asomba 500 billets ezali komwe uti na plaisir à mutema mutu te ozo comprendre. Musique ezalaka pour monter musique à ressemble la bateau billets pour une quota. Moi je suis pas d'accord avec ça. Et super plus encore 400-500 billets ça non. Et ça bien été donc on faut tika pour mutu pena somba billet ye moko azwa musique avec plaisir avec na ke kota la mutu na ke kolanda mutu na ke koyoka artiste na ngai musique nda ngwana so comme ressemble la bateau billet belé pour ba kota ndula mutu moko. Ça c'est depuis la musique ça. Blaise Mboko na minute au choix ezalaki te bato Robino a vivre na bango ta mulai ba pesaki mu Congo oyebi ke Robino azalaki ya bino ba warion déjà azalaki ya plutôt naza warion te nazaga muto na défendre Fally pour pas aigle nazolo baboy Robinho ba wario fo ba batmingi bat na landaki ndeko mususele walo ba mukomsuke ba wario ba bazaka focus kaka et pas ya papu na bango muto se konta na wario te mutu nyonso fo sala ba fanatique na ye soki tamule zali ba rolanda kaye voilà na Fally ngo bateke ba wario fo ba koma sima na no wala soto no be ba Fally tout le temps ba wario ba zali pona Fally poupa donc ba dépendra na Fally poupa faut compter jamais na wario Fally ne muto compter na ba wario voilà eza langage ya bien parce que lelo eloko yebo ma musique na biso ba musicien bango moko bazoko créer ba propre fanité comme ngai petit ya faire ngai petit ya Fally oh mais yo poza musicien yo po binisa ramboka voilà eloko wana nde batu ba bosana ke vive la musique ezalaka ezobeta basala minene quartier la te ezobeta basala ya minene Jibe azobeta basala minene, wera obeta basala minene, babozi bazobeta, musique ezalaka bongo. Lelo bola balelo. Hein? Capito, ton net ezabo, so ba wario bazana na Fally, pour la musique d'abord ya Fally. Voilà. C'est-à-dire ba docteur ba c'est pas la musique ya Fally. Et moi le batte que wario pas c'est la peine la musique ya Robino, non. Et ça le roi papa mangani azabo musique à vivre ne mute sala na musique à vivre on a c'est pas nango. Ya kofelo mida yemba bien, atala banzembo danze na tika on se peut on ta mukolo mokote. Vous comprenez? Donc, Wario baza pour la Fally. Donc, nous sommes à la pemene à Fally. Aïe, bah, Wario tout d'abord, baza pour la Fally. Souvent, on se déplace avec la musique, nous sous, on est comme une volonté naïe. Mais bah, tika koni na Fally, pour la nini, bah, Wario, bah, t'es moutou, bah, songolo pa kalate poids. On les allait réellement gravissime, bah, au kosana. Voilà. Fanatique à d'abord, dépendant pour la musique, il y a moutou, oyo, il y a zolinga. Donc, voilà, plutôt. Ok, Blaise Mboko, sikoyo likambo ya kopesa ba plaque na mona ngo pe drôle na ebité Robino Mundibu to mona ba plaque ba pesa e pa mindele ndenge Fally azwaki plaque pa belge a Kovo wana babi soki apesio eloko wana seko zu yango ya solo mais Robino to moni plaque na e congolais mutayo pesa e est-ce que zalaki manki on a préparé te non mais congolais pas za mutu ya pito congolais pas rozana à cause de la carte organisation, attends de connaître. Ah la poto de musique africaine et si même mille peu là congolais. On va la tête que ça l'état bouche au peso plaque on va que ça faut plaque parce que ça quatre penen de musique africaine de la France. Vous comprenez? Donc tout le congolais pour pesa ne comme plaque parce que la carte musique la carte France wana ba congolais de ba simbi industrie musicale et autres à côté France côté Afrique.
Donc Congolais koya opesa pe plaque o ezali ya vrai soki ezali ndenge olingo lobela wana soki ezali ke makuni eza kati na côté ba plaque ne ba golo pe lobe ngo za plaque ya pito po bango baza bata makambo wana oyebi bien voilà. Merci beaucoup, bless beaucoup. Je pense tous qui na biso na suka parce que est-ce que na to bande na appel à WhatsApp comme ça na luka na ko tsata mutu moko moi debe au sala bien po ce qui tokeka bless beaucoup ye moko il faut mutu moko ya na ko aider biso parce que boye bimaneti ke na soki bless beaucoup po basala tricage wana ezala mabe makasi nga na olinga pena lelo tozala bongo te vraiment tozala pena tozwi mwa mutu moko awa tozwi mosusu awa vraiment kosala biso bien Blaise Mbuku oh là là nakotisaki lisusu deja kaka na nani zela allo Blaise Mbuku toto komosa ngosola nanga te akomite aloba na yo aye te zela nga nakotisa mutu mosusu na salle de erreur zela naluka nanu ya yo namekokotisa ye soki akokota comme ça Blaise Mbuku oyebi ke makambo ya ndongo ya miziki sikoyo etelemi ekomi pena miziki pena ke na poto pena miziki sikoyo ezongi pena elengi nango ezongi ya pito miziki ezongi elengi te eloko eza awa fo bafelicite ne mutu oyo azongisi miziki na poto lelo komone Fally Ipupa soki Fally Ipupa awozaki te nde mpe lelo bato bandeko na biso mpe bazobeta te probleme eza nde wana mutu azongisi miziki mpo ekoma elengi lelo ezali Fally donc nazosenga bandeko nyonso baza kobeta lelo nde misiki azozongi na poto awa nde bakombata lelo bandimike misiki ebeta na poto fo bafelicite Fally mpo ye mutu azali kobrise barrière wana mpo na lelo tozonga to bandeko balingi misiki basepela bakina kota ndule donc kombo na ye Fally Ipupa aigle nga naosenga kaka na bandeko fo tofungola mitema surtout mpo na bana na biso bajeunesse na biso fo tofungola mitema fo tobandoloba o toloba mpena ke non eloko soko esalami eloko soko ezongi kosalama ezali mpo na songolo pakala ekokute biso eloko te ekolongola biso orgueil moko te na nzoto ekolongola biso mpe eloko moko na nzoto te tokosukulaka tokolata tokotya deo tokotya parfum nde tosalaka kaka eloko nga naosenga nde bandeko yango wana. Ok, merci beaucoup Blaise Mbuku. Je pense tokomi na biso na suka nga mpe naokota na nga prière donc tosenga kaka na bandeko nyonso mais à part baconcurrence yango mpe biso nyonso toa na suka na bandeko bacongolais na concurrence oza naoka loyal bonga namoni émission mona tosala namoni mpe bagolo basepeli nango namoni bagolo mpena baeme donc ezali concurrence moko fo ezala loyal batika nde okende mpa batonto promo batika nde okendeke mpa bapapa rose batika nde okende mpa bajas kavul oyo bazokosa bango baolakisa tendance kaka eloko nasepela na pitopale makizembe azalaka soki aloba likambo na ye soki mpe akende baokende fali kutu ndeko neme mopo tumbi so omoni koya d'accord te ngai naosenga mpe na bandeko mosusu wana bango mpe fo batika batendance ya lokuta kokosaka fere kokosaka bagoloa yango likambo tonto pomo akimeli awa po ayebi ke nakokata te ye batika nde kokosa bandeko wana alors ke bango mona conscience na bango na mitu na bango bayebi yango naosenga na bandeko bagoloa bozonga nayebi ke bagoloa oyo baresona kitoko bazali oyo baza conscient bazali fo balanda misiki nde biso olanda misiki papa yemba beti awa evoloka beti awa azali kwa beti awa tozalaki biso nyonso moto ya moto azali na tendance na ye me tozalaki koyeba ke fo respect ezala mutuel entre nous lelo oyo Fally Ipupa azali moto oyo azokumba misiki ya Congo elingi oloba te ke fere azokoexiste te fere azali donc fo tosala tu biso tu tosala nde misiki na biso lobi ezalaki fere azali me Fally azali likolo misiki ya Congo ekendaka bongo ezalaka toujours na leader moko boye likolo oyo ezali ke ye azali leadership e bamisu batikali bazolanda na se elongo naosengaka yango wana Fally azali moyini ya congolais te azali moyini ya gaulois te azali moyini ya spiritualité te mais lelo atie game likolo e bandeko misu batikali bazali kolanda ya pito. Merci Blaise Mbuku. Constant moko esi nasali bagolois bakomi neti baedika bango kaka selon conception na nga golo alingi kaka moto azoyalobela bango azokosi abambeli fere makambo ya minene oyo ata fere aza nango projet te nde wana yo oza ya bango
En tout cas, bagolo bo changer na moi système parce que faire il faut évoluer. Ce que l'on comment marcher pas faire été botika musala na biso ezala libre ya kosala faire ba remarque. Ezala raté que faire beaucoup misenete artiste moko okosala remarque te nini te non biso pe faire aller sakangate ngabo faire aller sakangate fallait aller sakangate nasoki na tout à béton na tout béton parce que yo fanatique moko te ofana na coin na yo okanelanga ponga na oloba mpona sa musala na nga na oloba vérité okanelanga te parce que mupepe yangu ya nzambe pe ko lando na pale obeli soit cancer soit libumu pamba donc soki bolanda nga ke na lobeli faire vérité bosiliki mupepe ya mabende bando la bino avant bino bokanela ngai merci Blaise Mbuku Yabito pardon na misiki bakane na mutute na misiki babeta ape mutute misiki ezali yaka na ba argument o contredire ken pe na makizembe ya pito pale netelo pesa nga kanda tobike batoto promo na kozwana ngai bazalaka na feri bozo confirmer biso fere akotisaki lettre à recours et ba monika recours lettre fere ye moko komi mbala moko bapesi set visa so toyolandela ntina suka visa ezalaki nango te ezalaki makambo ya lokuta seke toloba erreur o biro esalaki ke visa ezwama te to bafere pa komaki français ya mabe mpe toloba non ya pito eloko moko eza na ndeko na biso fere gola azali lider monene lelo na mboka ya biso batonga batonto pomo mpo nazomona akomi meme na bandombolino qu'est-ce que ndombolino akoporte fere na misiki lelo eloko ya malunga ndombolino peti na nga wana akomemela fere lelo na misiki ofere abandi kosala depuis bawenge ti lelo ezali te fere nde fo yeba entourage ni fo azala na bango Blaise Mbuku oui. Oyebi ke format sali ya fere ya obaloba yazwi ya 15 000 bato musu babetaki ndambo ndombolino azuka image ya sali a balancer mbala moko na koti doute ya makambo tu bazolobela sur 15 000 mais yo moko te biso tokoteli doute kana image ya ndombolino tomoni déjà que podium babendi yango liboso et puis sima kuna tomoni biso totoki comprendre que non faire asali stratégie moko asali stratégie ya kobenda podium biso totomonaki yango donc na ndombo bato wana baoporte faire rien faire nde leloko nde fo asala fo comprendre que lelo oyo abanda koloba vérité na mosala na yango azali kosala azwa 10 personnes azwa 10 000 personnes écoutez so faire rien na prouver na misiki ya Congo asali ya minene donc faut lelo abandolo ba vérité ndengo donse na ndolo biso faire gola rapide oya to aba aveugle te place o batu ba 15 000 toye bango kaka na mbriema o ezala libanda omoni fali pour pas rabeta Paris la Défense Arena o ya 40 000 omoni mupepe ya bato ezala nanu parce que 15 000 ya blague te libanda ezala boucle na bato sikoyo mupepe wana ya nzela ekangami libanda tomoni mupepe wana te nde tomonaka ya Paris la Défense Arena ya fali boloba biso tobeta 15 000 biso tozwi 15 000 mais totala mpe mupepe ya entré ya bato merci Blaise Mbuku Sir Poli Lumumba ave les hommes mbata. Merci à Pito. Faut dire ma vie dans la Grenoble petit na ngai ba merci à Pito. Merci beaucoup, merci. Tosuki wana merci.